Esengo na libota na Nzambe, esengo ya kozala na mboka ya Nzambe, sike fandi tata Nzambe nkolo esprit tata Molimo Santu, esengo ya komata na mboka ya bule ba mama nyonso ya mokili mobimba na tina ya milulu ya le 27 avril o ekolobelaka bongo solo bokaboli nzoto na molimo ya ngudi ya bana mama ya mabota mobimba la femme internationale mama Mwilu Marie Nzitani Kiawanga na 1959 lelo 2022 tozali bongo ko célébrer solo kufanaye yangola bandeko balanzi mbote bisika nyoso bozwami ezali bongo émission na bino tolobela mama Mwilu na kati ya chaîne na biso Menga Makimbangu télévision na kati ya mboka ya bule tongo ba mama balembite na nzela na pasi ya nzela na mvula o ebeta kilobikasi ba matili ko liboso ya tata mokonzi ya bule solo koyoka liloba ya tongo oyo Nzambe na biso abongiseli ba mama alesi biso na tongo yambo ite tokota na kati ya culte monene d'action de grâce réservé na mokolo ya lelo na mémoire ya mama Mwilu nde yangona bandeko balandi fidèles internautes bino ba ebozwa mibisika nyonso ozuli baku ya kolanda biso tokolobaka butu moyi s'abonner na kati ya chaîne na biso Menga Makimbangu télévision pe partager ba émission pour koluka oteya moko na moko ikolona se ezali ya ye kaka tolanda elongo yambo ite tokota na culte na biso d'action de grâce ya mokolo ya lelo. C'est parti. Bali
Présence de Tata Molimo Santo, de Seigneur, Evangelique Nosuka, na Congo ya Tata, Mwana, de Tata Molimo Santo. Amen. Mama la, désolé, comme il a qui ça.
Kolela te, kombo ya mama, kolela monene.
Yonde ojali mama mabota. Mama, eko ye mama na biloko na biso mama eyanga. Yonde ojali mama mabota. Ondimaki bomema pasi ya banzambe na biso. Obatamaki na se ya libanga. Ondimaki kamana ondimaki kopatela wako. Mama, ondimaki bomema pasi ya banzambe na biso. Obatamaki na se ya libanga. Ondimaki kamana ondimaki kopatela wako. Mama, ondimaki bomema pasi ya banzambe na biso. Obatamaki na se ya libanga. Ondimaki kamana ondimaki kopatela wako. Mama, ondimaki bomema pasi ya banzambe na biso. Obatamaki na se ya libanga. Ondimaki kamana ondimaki kopatela wako. Mama, mwiru kobola yo, ikae kubisama na yo. Namina kona biso, eko kiko bungate. Mama, mwiru kobola yo, ikae kubisama na yo. Namina kona biso, eko kiko bungate. Mama, mwiru kobola yo, ikae kubisama na yo. Namina kona biso, eko kiko bungate. Mama,
lingomba lelo liyebani mama mwilu obatela kilingomba lelo litongami mama namo kilimo bimba obatela kilingomba obokili mama mwilu mama waboboto batela kilingomba mama mwilu Salut,
monene kisini yeno muzola na bana bame kaludini komulufa lwame ele afina masegeno asi ozengo wazemoka lutomazola na bana bame ele afina masegeno yakalaki povela kelo lutomazola na bana bame ele afina masegeno yakalaki povela kelo ekulolombela makongolo yakula bana bame basi kozengo azemoka yakula bana bame basi kozengo azemoka Tomazola na bana bame ele afina masegeno yakalaki povela kelo Tomazola na bana bame ele afina masegeno yakalaki povela kelo ekudulombela makongolo uyamulangela bana bame basi kozengo azemoka uyamulangela bana bame basi kozengo azemoka Bana
papa disoloqué coupé de la chambre nous avons tata nous avons biso papa de l'entendre Salomon pour nous solliciter nous avons moi nous avons biso papa Simon qui va mon avons papa gagné la petite Joseph mon avons papa Simon qui va mon canal mourir mon sang nous avons maman mon diable maman nous la satan nous nyonso tika kukunisama na kukike kuna kufumula mukubela kuna binokuna sana musumuki buli bisabiso konso kuzana kati na esika oyo nabako nyonso bazali bisika nyonso limbisabiso mama mubika wamanelo zali mukolo munene mukolo oyo lobwaki kutikanganya kende kuvanda pembe na tatana bino komukali akama mama mmoja wanga tika kunisama tozali kolele pai na yoko mama de mutalela kabane pai ataka lela biso na nzambe na biso pasi de biso na seta mutoko la satina mote kama pe kuyili yango pasi na kati na mabota na kati na ngoma na kati na gouvernement na kati na Kongo misato na kati na Afrique na mokili mobimba pasi na pasi kolela na kati na mokili mobimba elika ya biso ete programme oyo ya bino yango kutu kosalama mpona mokumba ya milimo ya biso paso na mokili mobimba toseli elonga mawala kuna bikele toseli na kongo tata mwana molimo santu Oh
deki tumba pele ya tadasimo ibao mulimo santo teta kupesa maboko na msalo ya pasi elonga mwanaki pambate alongaki mokolo ya mataki ateki nzoto yo banjelu baye kusinga ye pamonaki na bato pele kuna nini kulakiselonga tadasimo ibao tuzali kubele la yo yondo lubaki na bakoko na bisete na membele bino leta na membele bino lingomba pele membele bino diga ya Kikongo tata leta kusitomoni yango pambate mikila biso nyonso Afrika tokoma independant biso mo tozali kokonza mikila biso kasi na Australie ezali mpe mokili ya bato mwindo tosolo yindo bana ezamu metino lelo yo bazali kaka na se ya kokonza ya mindele nzoka nde mindele bazali bana ya Jacob etambo ya Jacob esesili oyo ezali tambo na yo na tambo ni mosanto oyembo ya kobotola mokili na maboko ya Satan popesa kosekilisa bana nzambe ya kuya tobeleli yo oyokela bisuma wa lingomba tomoni mpe yango oyo olobaki na bakoko tolobeli na lingomba mbula kama ekoki yango tozali kofete centenaire tosepeli mpona nini moto mwindo okobomba likambo te oyoke génération tobwaki te ya mibale tobwaki te ya misato tokoki te oyo ya mine moto mwindo alakisi bolingo na ye mpa na bino abombi lingomba 37 000 familles 150 000 ya bato bakufi kaka mpoto babatala likambo ya kolelo oyo mbula kama ekoki tosepeli lingomba efandi epanzana na mokimumba kasi ndinga Kikongo oyo elobaki nanu elobami te toza koyeba te papa dengenda asala accident na likulu abeleli yo tedasimango na français oyaki te abeleli yo na lingala oyaki te kasi ntango abeleli na Kikongo yo oyebonga na feti oyo totie ligel te baoyo nyonso tozali koleleka na yo kopesa biso yango kobongisela biso yango kimia tosenge na Yerusalemu ya sika kimia na baoyo nyonso bazali kokota na Yerusalemu ya sika kokota na bango bima na bango ezala na maboko na yo ya kimia na kombo ya Tata ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen.
Papa yang mutima zambi pepe anu. Beno kata tukanungu zambi musi ya nene ya mulu ya nulendo. Papa simo kibao kangani zambi pepe anu musadisi. Mama mwita wanga kipofea ketu na musasosu. Fulia biosu bila mama Mungu wetu tasadisi ngeye aliwa manunga. Beno kumbaza nzambi mbaza ya rongo mbaza ikusemi yampa katufia kalito tukutaka kusanyise na geye mama katwizi moko imokoko batata iba mama selo beno kuna kungili kama kafutukili yonga zina yemongo situki kutila za zimbi zibaka vile muna waiwa tulombe kwa ngeye wasambu ya bila kusalanga wasambu la Mungu mavete balofana ndugu kuna wala wabakata kafana nyaka kadije msemi ya katunga ushwetilo tungira mkese ukusaunu idena utufana basitatonga abanyomo yuseli mkese tuisata sana sana yuseli mkese untuk pakiti. Ibu lah saya sana. Kata dari mama masih coba kumika untuk kumika pemuan. Hari saja persoalan kawan bapak kumika jupas. Tunasema tunasema. Fufu emilu sidi kwa beno siapa tahu dan usahanya. Memang untuk siapa kutufana. Fufu kedo kumbe siku ya Yesuswa tabu za uso ni tabu kalimani mnakuwa sema ni mwana fedha. Amen.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre ba tata na ba mama ntina oyo tosangani awa na mokolo ya lelo pona kokumisa misala pe lokumu ya mama Mwilu ya solo. Mama Mwilu azalaki mama ya molende. Mama Mwilu na le 5 avril 1921 andimaki alobi akopesa mobali na ye maboko. Apesaki ye maboko kaka mobali na ye te melingomba mobimba. Nde tina wana tomoni misala na ye elakisi ndakisa ya malamu. Lelo tosali kokumisa kombo ya mama Mwilu ya solo. Mama Mwilu asalaki misala na ye akabolaki ba carte le 12 avril 1959 akabolaki ba carte na batei. Apesaki nzela baswa malongi bakoma ba pasteur baselo balongi po bakene na mokili mobimba bapanza sango ya tata Simon Kimbangu na mokili ya nkolo Yesu. Solo batata na ba mama oyo ezali référence to introduction po tomeka koyeba makambo nini oyo mama Mwilu asalaki na bomoi na ye. Azalaki mama moko ya bobangi ya Nzambe. Azalaki mwasi moko ya komikikisa. Azalaki mwasi moko ya botosi. Yango lelo tozali kokumisa lokumu na ye, misala na ye, yango lelo tozali kolobela. Ndakisa azalaki na elateli ya malonga ya malamu. Azalaki mwasi oyo mama azalaki kosepelisa Nzambe. Atondaki na bonzambe kati na ye. Talantina toye kozwa mokanda ya Asafa pona kolakisa ete tobosanaka bokoko na biso te, tobosana maye oyo toyokaki te. Wuta biso moko bana na biso bakoko na biso génération de génération esengeli tolakisa likambo oyo po ezali likambo ya ntina. Mama Mwilu amonaki pasi ateyaki bana na ye atambusaki lingomba de 1921 à 1959 38 ans. Amonaki pasi batata na ba mama abetamaki pongo pona nini biso tozali kolakisa bana na biso te. Patience wana tozala na yango oyo mama Mwilu azalaki na yango. Mibeko yango etombolaki ye, yango epesi ye lokumu. Talantina ya teme na biso lelo kotia elikia na Nzambe yango etombolaka mutu. Teme na biso ya lelo mama Mwilu atiaki elikia epai ya Nzambe. Atalelaki Nzambe, azalaki na molende na makasi. Lelo yo abengami na rang ya ba femme vertueuse. Mama Mwilu alakisi fierité ya ba mama na Afrique mobimba na RDC pe na mokili mobimba. Mama komi moto lokumu pe na lingomba mobimba. Lelo tozali komona lingomba ndenge komi. Lingombe tongami na ntina na mama ya botosi. Atosaki mobali na ye, atosaki bana na ye, ateyaki pe bana na ye. Yango bazali koyebisa biso na loyembo toyembi ya Asafa. Toteya bana na biso, bakoko na biso, tolakisa culture na biso. Ba africain to bakimbandiste, ba Kristo nyonso tolakisa mwinda na biso. Ndenge nini mokristo akoki kozala oya ndimeli Nzambe, oya tie Nzambe na kati na motema pe atie elikia na ye. Oya tiaka elikia na Nzambe, Nzambe atombolaka ye. Soki totie elikia na Nzambe, tokotombwa na batata na ba mama. Tia elikia na Nzambe, Nzambe akotombola yo, akotombola biso. Lelo lokuma mama Mwilu tombwani. Mokili mobimba tozomona ba mama sai. Ba mama bakomi na ba titre nyonso, ba ministre, ba docteur, ainsi de suite. Esengo lokumu na mama Mwilu andimaki pasi, azalaki na patience, asimbaki mibeko. Mibeko ekomisaka mutu, epesaka mutu valeur, epesaka mutu respect. Nzembo ya Asafa alobi nazali kolakisa batoli ya malamu, nazali koteya
ndenge nini tokoki kosala po ete nzambe asepela mama mwila asepelisaki nzambe lelo eske tozali koteya bana na biso bokoko na biso culture na biso ezaleli na biso bato mwini tozali kolakisa bango lelo génération bebi elakeli ya bana bebi balobi kilelo me kilelo wana ezala mpe ya malamu esengeli tolakisa bana na biso evandeli elobeli elakeli comportement oyo ekoki kosepelisa nzambe parce que mama mwilu wuta na bomwana na ye asepelisaki nzambe azalaki kosalama yo nzambe azalaki kolinga azalaki mwasi ya kokanga motema ya komikitisa alakisi batu atambwisi nde lelo lingombo etelemi mpo alakisaki makambo nyonso apreparaki lelo mokumba na ngai na yo mama balobi otumboli papa otumboli bamama topesa ye maboko eske tozali kopesa biso nyonso tozali kolanda mama mwilu apesaki mobali na ye maboko kaka mobali na ye te asungaki yango wana biso esengeli tolakisa bana na biso bizaleli wana yango nde nzembo asafa yembeli biso lelo asali biso rappel tobosanaka bokoko na biso te toyeba kolakisa bana na biso ezala mobali na yo oza na droit ya koyebisa ye papa tokende boye tosala boye nzela ya malamu tina wana mbuta safa apesi baconseil mibeko pesa na kati ya nzembo wana eza kitoko soki otangi yango okomona yango wana besengeli kokumisa misala ya nzambe oyo ya sali mama boboto mama ya komikisa tondaki na bonzambe kati na ye yango wana satana akobaki ye te yango wana satana alukaki ye na ndenge nyonso azwaki ye te mpo na nini bonzambe ezalaki kati na ye ngai na yo tolanda matambe wana nde toye kotala mibeko kuna totangi exode elakisi kobima soki kobima ezalaki kokota nde ezalaka liboso bana Israel bakotaka bowumbu ya 430 na Egypte ezalaki likambo moko ya moke koko na biso Abraham abebisaki boyokani na tata nzambe banyama misatu mibale ya minene na ndeke nyonso pasola yango ndambo mibale tia na etumbelo ya alobi ndeke eza nango moke tala libota ekendeki bowumbu na mokili Egypte lelo eza lisusu bango te ekomi ngai na yo topesameli mibeko mokati mbila kwei na tongo apesi mayele na baoyo bakoya na pokwa esengeli biso tozala na mayele oyo ezali ekeke ya suka 4e génération esengeli tozala na botosi mibeko etombolaka mutu mibeko epesaka mutu lokumu mpe valeur ntina wana lelo tozali kobenga mama mwilu femme internationale mama mwilu azalaki na nzambe mosusu te tala ntango nyonso alingi asala likambo simoni nguya wana ekiti mama mwilu aza kosala na nguya ya mobali na ye nzambe papa simoki mbango yo obengaka nani nga nabengaka nani na makambo nyonso ekomelaka biso obengaka nani si aelike epai ya nzambe akotombola yo yango nde teme na biso ya lelo misala nyonso azalaki kosala azalaki kobosana kobenga kombo ya simoni te yo obengaka nani mituna nzambe nini yo nga nabengaka nzambe nini oyo obengaka po apesa yo makasi biso toza na nzambe na biso soki tolai na liboso alobi ngai nde mutu nabimisaki yo na mokili na Egypte esika ozalaki na bo kozala na banzambe mosusu liboso na ngai te nzambe nini yo otiaka
pour réussir ba mission na yo salaka, pour réussir na makambo nzamba pesi yo, pour réussir na foyer na yo to na libota na yo nzambe nini yo benga. Nde na mibeko eyebisi biso te tozala na banzambe mosusu liboso ya tata nzambe te. Mama mwila tikalaki kozwa mobali mosusu te. Ndenga lakaki ke ndima nga na kopesa maboko. Alors epesaki papa Simon Kimbangu makasi. Est-ce que yo pesaka mobali no makasi? Tango alembaka na problème to na likambo eyeliye o fortifiaka ye na nini? O tiolaka ye lokola mwasi ya Job. Mwasi ya Job tango amoni pasi eleki, amoni mitungisi eleki, alobi oh, est-ce que okoki kofinga ye tokufa na yo? Conseil nini na pesaka mobali na ngai? Tango apasi, est-ce que na pesaka ye makasi? Liloba wane bimaka ndima nga na kopesa yo maboko epesaka tata Simon Kimbangu makasi. Kasi yo po pesaka mobali no makasi soki problème ezali otukaka ye te po akufa. Ba mama na batata toza na devoir na sia tango. Esengeli to remplir ba formalité na biso ba responsabilité oyo tondimi na sia tango oyo tondimi na miso tata nzambe eza nécessaire. Mibeko etombolaka mutu epesaka mutu valeur ekomisaka mutu na bisika ya kitoko. Solution nini yozwaka na ba problème na yo? Est-ce que okendaka na banzambe mosusu te? Olakisaka mobali no banzela mosusu te ya mabe? Ba mama lelo lingomba ebimi emonani na ntina na mama oyo biso tosangani lelo oyo biso tovandeli lelo. Tango toye na kati ya lingomba oyo otokoka kobikisa mabota na biso. Mama zali porte. Soki mabe ekokota mama, soki bolamu ekokota mama. Mwasi ya mayele, femme vertueuse, lelo mama mwila bengami na ran wana po azwaki patience surtout na mibeko amikangaki. Alukaki nzambe mosusu te, alukaki mobali mosusu te, akangamaki na likambo bayokanaki na tata nzambe kino lelo elonga emonani. Ndai atesali yo passe ko changer position te. Matthieu 5:33. Tokanisa pasi ya mama mwili, pasi ya ndenge wana, kobetama ya ndenge wana. Pona ni andimi likambo ya nzambe moyini asepelaki te, atungisamaki na ndenge nyonso na baoyo bazalaki koya komeka ye kotuna mabala. Mama mwilu akangamaki na mibeko oyo bayokanaki na mobali na ye kino lelo tomoni elonga emonani. Mama ya mabota alakisi fierité ya ba mama. Lelo biso nyonso ba mama tozi lokumu totomwani yango wana temi na biso tozali kobeta sete kotie elikya na nzambe etombolaka mutu koluka likambo mosusu te. Lukaka obele nzambe na yo. Na maseseo totangi 30 à 31 balobi elongi ekosaka kitoko pe silaka kaka mwasi oyo atosaka nzambe nde bakoki kokumisa. Mama mwila atalaki kitoko na ye te, atikalaki très jeune, mais atalaki jeunesse na ye te. Amikikisaki andimi kolata sak bana na ye bazolokota mikuwa, kasi mokolo moko te abaki tika na bima nakende koluka mibali mpona lesa bana ngai. Mokolo moko te akritikaki mobali na ye. Mokolo moko te asalaki eloko moko ezalaki impossible ya mabe na miso ya nzambe. Azalaki mwasi ya botosi, azalaki na patience, azalaki motema munene. Lelo lingombe tongami, lelo ba mama tozwi lokumu. Elongi ekosaka kitoko pe silaka kaka mwasi atosaka nzambe ye wana. Eske botosi wana biso pe tozali kolanda kaka ndenge yango ezali? Tozali kobalola matembe na biso te.
ba mama na batata totia matambe na biso na nzela totia pe elikia na biso epai ya Nzambe. Azalaki na montre te kaka soki atali alobi oyo ngonga ya mabondeli ya beko akobima wana ye Simoni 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 nguye kiti asali maemanso na nguya ya Nzambe asilisi abengi lisusu yo bengaka nani otiaka pe likia na epai ya nani kanisaka Nzambe tango nyonso na ba problème na yo asosiaka Nzambe to asosie Nzambe na ba problème na biso na misala oyo tozwi makanisi ya kitoko eutaka na Nzambe. Soko bengi Nzambe apesa yo mayele apesa yo makasi Nzambe akopesa yo nyonso okosalela pe likambo ya malamu bo Nzambe na ye komonana. Tina wana mama Mwilu alandaki bisengo ya mokili te amitikaki amikabaki amibwakaki lelo lokumu na mama Mwilu mwasi ya mayele référence na biso na bana na biso esiko toye kotanga mwana ya mayele asepelisaka tata na ye kasi zoba ayokisaka mama na esoni lelo tozali komona na génération na biso. Est-ce que biso bana tozali awa tosaka baboti na biso maye tosala ke sepelisaka Nzambe? Est-ce que tozoyokisa ba mama na biso soni te na batata na bizaleli na biso ya kilelo? Ya solo ba mama ndumba oya tiake like pa ya Nzambe oya tosaka mibeko ya Nzambe oya mikitisaka lelo mokili mobimba tozali kokumisa misala oyo tala avantage mwana ya mayele asepelisaka tata na ye kasi zoba ayokisaka mama na ye soni mokili eningani solo kilelo ya malamu kasi ya mabe tosalela te po biso topesameli mibeko mikumba oyo tosalaka te elateli ya mama mwasi azali kobota ba président azo kobota batu minene na mokili mobimba esengeli tozipa banzoto na biso tobongisa elateli mama sengeli kozala na kitambala na moku. Ana
Merci jeteki biso nyonso tolandi pona nini tozali kokitisa kondima na biso toyika mpiko tozala molende tosala makasi kitoko esilaka elongi mpe ekosaka kaka mwasi oyo atosaka nzambe ye nde bakoki kokumisa oyo atiaka elike na nzambe nzambe atombolaka ye na ba problème oyo toza nango oyo nga namoni ke nasi nakomi koko jusqu'à présent na bali te jusqu'à présent misala ezali te tia elikia na nzambe nzambe akotombola yo tala mwa moke tozalaki nango tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen totelema tobonde tato na mazulu bika nkumbwa kuya zitu abikaki mfukiza bika luzola kulavanga vantoto bonso muzulu dia kwetu kalumuka lumbu utuvana lumbuki utuyambula mfuka zetu bonso utuyambula batuvuidi mfuka kututwala ni munampuku munaka sultani ayambi kadiki mfumu ikia kuyelendo yenkembo ya mvu munkumbwa seye mwana ye mwanda velela amen tosengi nzembo atubanso mama banza ya mvimba tulanda ntambi zangu dia lungu mama mwilu ba mama deux trois ba mama banza ya mvimba tulanda ntambi zangu dia lungu mama mwilu wakwa muswa kwa mintantu pasika ya mbula makasi silwa kasi wanunga ba mama banza ya mvimba tulanda ntambi zangu dia lungu mama mwilu wakwa muswa kwa mintantu pasika ya mbula makasi silwa kasi wanunga mama mwilu jina kavunda do mbasi za sulu za kulumuka mukembesa
ngudia longo meni nunga avotulanda tambi zandisi twakembae yandi kumosi kumbanza longo avotulanda tambi zandisi twakembae yandi kumosi kumbanza longo mama mwilukina kavunda do batisa zulu za kulumuka mukembesa ngudia longo meni nunga avutulanda tambi zandisi twakembae yandi kumosi kumbanza longo avutulanda tambi zandisi twakembae yandi kumosi kumbanza longo. Tata mwana pe molimo son programme na biso ya prédication esili to landi deuxième partie nde to bengi mama o ya pesameli mokumba mama référent lida aleka liboso pona kolanda programme.